ma mission aloba ini opération lola ndoki pembe na nkolo bandoki uzoke no bundisa tata Simone Kiangani bozo bundisa bandeko na bango na 26 bana wana libota tata tiki bango likambule yoko baboti bana na bango yondoki oke ko bundisa famille ya batu alo lingite babongo lingite bazana kimia bandeko famille wana ba uzo tala uni nkamba wana nde ba Yerusalem to tonga ngo pe Yerusalem solo ba aéroport biloko beleko tongama eza siège na biso eza kimbangisi tete eza ya Congo fanatisme nde mteko sa biso ezali siège ya Congo likambo ko bonga bandeko batu nyonso ba kanga bango ezala mukolo moko kala mingi tawa kala tawa bomona kaka na nkamba kuna ba soda ba ke kanga pena batu yo bima na nkamba bimisio bima bino no ba tsaide zone na famille batu yo bima nani so atikali kangai bakangi bango kangi bango ale bakwa imposer famille wana bovanda bosolola bojonga na mvila bosala nzonzi ya clan na bino utabana ya tata kulutu tata nzambe mpungutu lendo epi bana ya tata dia lungana le Christ empi bana pia tata mfumo longo diangena kuntima usangisi bana no sa tata misatu bazala leloko bo ekolo bo liloba mo lingomba bo makamna lobi awa soki bo finga nga soki salo mtema pase talio sina lobi tozana posa unité tozana posa division te soki bomoni biso tozoyema nzembo ya onkembo bosilikate bino boza boyemba kabe nzembo na bino nzembo eza su ya mutu te awa kimbangu yala munzaya vimba au contraire faut bosepela ke bikolo nyonso ezokumisa kimbangu dans le monde faut bozala fier ke nzembo ya tata Simone Kimbangu ezoyemba na mokili mo potango na ye ekoki il faut vibrer yango tangu bikolo nyonso ezoyemba ye tozokumisa ye botelemela bikolo wana te po alobaki yango